maloba wana oya bolingo bopesa na kitango nyo nyasa eno mwakati na bino te mbongo na yo ezali po na yo mwasi na yo bana na yo biso ba famille na ba famille ya mwasi na yo. Njambe ya likolo, njambe ya lola, njambe ya malola, njambe la banjambe, mokonji na bakonji, sanju la mana yo. Tala lilo bana yo esili kotangama, ngai mohumbu na yo na kukukate, na sengi okota kati na ngai, opesa ya motu ya kati na libota na yo. Jala na biso elongo na parti oyo, na nkombo na yo mosantu tike deja la bomu. Alleluia. Ya kolo ya we na yawe to siliko tanga makoma mina bule na yawe. Yawe azali ko s'adresser particulièrement na Noé. Mbeli bota na yi. Mais azali ko s'adresser na bango mpona nini? Tamu mabele kake mingi na mokili. Yahweh a yoka ki nkanda na motema na ye. Habitie, ba oyo nga na keli, ba oyo nga na sali, ba zali ko yeba nga ite, ba zali ko sala bo soto, na ndenge nyoso, na jali ko boma mokili. Na jali ko boma mokili. Alors, tango alo biete, na jali ko boma mokili, marke kuna to zala gite, me paske e wuti nde plas wana. Nazali ko boma mokili, boke ne kotanga boko mona ngona Genèse 8, 20 à 22. Alors, tant mbula e beti, 40 jours, 40 nuits, Yahweh a épargné ki Noé na libota na ye. Pona nini, po ete amona ki Noé na libota na ye, bazala ki mala. Mala. Oye l'histoire, aye bisa ki bango, basala arche, bakoti na arche. Tango mbula esili Noé na kibomoto ata na zwingolu epai na yawe atumbelaki yawe mbeka tango atumbeli yawe mbeka alors solo wale ya mbeka ya malamu e mataki kino na lola epai na ya yawe yuki solo malamu motema ya mutu ezali mabe banda bolenge na ye. Mais dans les Cameroun, il y a un nom au sali. Je jure, n'a pas de mal sous mon qualité. Malgré tout, il y a un thème, Genèse 8, 20, 22. N'a pas de mal sous mon qualité, n'a pas de sali à mon sikoyo. Dira mi colonioso. Mboula y a un bando au sala. Perro de la bande au sala. Moi, il y a un tout égotique à côté, soki mon qualité. Attends mon quête, n'a pas de la promotion mon quitté. De génération en génération, ce qui est la récile, c'est de l'amour. N'est-ce pas pour toi, été. Et Roban Nazara, Kakandeloana, Kakandeloana. Alors, Yahweh est au talabi, non. Et ça y a alliance, n'a pas sali. N'a pas noué, n'a pas de la vie. M'pèm à Oye, bah, Oya Sima. Mais il faut la sceller à mon aéroport. Oye kwa nuko tani sa, ete, nakotika naka kwa mwa lisusu mokili, so ki mo? Mokete. Oja la awa, nakotika naka kwa mwa lisusu mokili, so ki mo? Mokete. Yango de plas toye kukuma. Ayibu sino we, umoni ye, na che arkansiel na nga likulu. So ki na lingina sana ma be, ete na bomba batu. So ki na moni kaka. Ubu moni kaka aka sele bini ngai yawe na koyeba ete na sali kondimana na libota na ba. Me aka sele yango te kondimana wana ezali signe. Me kondimana ezali maloba oyo yawe alobaki ete na koboma lisusu mokili soki mo. Mokete. Wana maloba ya kondimana, maloba ya alliance ya yawe na Noé mpe libota na ye na biso bato ezali koyasima. Yawe njambe awalinga kimokili oyo. Yawe njambe awalinga kimokili oyo.
tomoni likolo yindi soki ar dans ciel limite ko bani mbule ko beta lisusu soki mo mokete me buna yawe azali ko tala ete na ko boma lisusu mokili soki mo mokete ko yo e sami sinya tiaki pona ngali na yo to yeba yango malamu kombi mana sala kiete ako boma lisusu batute bani amate. Tant ou nyonso, la vie est continuelle. La vie est continuelle. Kondimana na Yahweh, nabisobana na moto. Kondimana na Yahweh, nabisobana na moto. Mais achenin, elle est? Elle est. Achenin, elle est? Elle est. Qui nous le dit comme on a? Eh, moule, il dit, eh, arc-en-ciel, il dit. Ah. Yahweh, ça dit, oui. Si. Tovandi awa kona nkembo ya libala. Predikater Yves Bukondolo lana. Afandi na ye, ole afanda na ye, ake iko luka maka. Ake iko luka maka. Ona biso mibali kona kulinga mwasi. Me wosi lisa francais. Je t'aime, je t'adore. D'ailleurs, il est plus beau que la lumière. Maloba Yakito. Vraiment, je suis belle. Nasa Pendali Kitoko. Moi, c'est mes coups d'ailleurs. Vraiment, toi aussi, tu es beau. Toi aussi, tu es beau. Maintenant, qu'est-ce que nous devrons faire? Ah, malamu to lingana, to sala yabiso libo. Voilà, maloba Yakundi Manayango. Oyo oyo kana kibino mibale. Biso oto bala nakala. Oyo to yoka nakala. Me iloko nini emona naka. Inane, deux ans, trois ans, mobale to mwasi maloba wana abosania. Yango. Abosania. Yango. Eske tango olinga na kilo, zali kosala bongo. Tango zali kobonde la ye. Predi yivi, tala batulu saliko. Kanisa! Peut-être que je suis 22 heures, je suis ma prisca. Mon thème est koudou. Namona kakaye. Il y a un peu de poids. Ça, ça y est, il y a un peu de poids. Ça, ça y est, il y a un peu de poids. Wana! Oya bolingo mo pesa na kitango nyo! Nyasa! Eno mwakati na binote! Ndenge boko fanda na ndaku na bino. Na kotosa yawe, na kotosa malako na yawe. Bolingo e umbe na tango nyo. E jalite mprobiso mibali to zaka usu. Il commence à faner, je dois voir Marie-Jeanne à l'extérieur. Na ibandele, ezala ki bongo? Marie-Jeanne, wan, omona ki ye? Me omona ki ongo wazana hiti. Bon, misu na yo komi li banda pona ni? Nije! Misu na yo e komi li banda pona ni? Nije! Bongisa ya yo mwasi nanda. Mwasi azalaka fleur. Tango nyonso entretien. Ogo mona ete mwasi na yo akonuna. So ki mo? Mwasi! Ako tika na ka konuna te. Pe bolingo enuna ka te. Basi soko baliye azalaki meme so akomi nanda kwa komi lion akomi nani lion boyoka onga solo ba nazo teya longa na mbuli ki makinu kasika tuki ki makinu ko tango sana ki fiancai probleme zate akoni nde kwa mobali ese ese so akomi nanda ku bande kwa mobali baye oh amopi wa komi kuyana kuyana mais papa qui est dans la moussana, nan est-ce que tu as dit? Talisa bolingo, oh yo yo, talisa qui n'a pas de yo. Talisa yango pe na bandeko na ye. Et souka kaka na bino mi balete, nous sommes des bantous, nous sommes des africains. Biso pe mi bali, so bandeko moi si baye, je ne donne rien. Il y a sa famille nanga. Quand nous avons une ligne à moi, vous voyez qu'il y a combien de charges dans
Oye bite ya komina charge na yo. Bon limbisa, marka wana zalagi toli ba pesanga. Na tata na nga. Les prophètes. Na bali mama sielo après 3 jours avec singa na bureau. Papa, au Bali, la vie c'est bon au papa na Bali. Au Bali, c'est bon au na Bali. Malgré le bagage qui manianga, mbongo na yo, ezalipo na yo, mwasi na yo, bana na yo, biso ba famille, na ba famille ya mwasi na. Papa, ozu yo kanga, mbongo na yo, ezalipo na yo, mwasi na yo, bana na yo, biso ba famille na yo, na ba famille ya mwasi na. Donc, ce qui m'a balané, maloba oya kitoko bo pesa ki wana, et continuité na ndako. Pour biso mi balé belé, pour une famille moi c'est là où problème, je n'y donne rien. Les familles na ngaso ki mo. Est-ce que vous avez compris le mot na batébé, il était comme une charge na yo, compagnie na yé wana, compagnie na yé yo. Compagnie na yé yo. Mais nous ne pouvons pas se dire que ce qui ma famille a dit que c'est un problème, c'est un talibango. Non! Nous ne pouvons pas se dire que c'est un problème. Nous ne pouvons pas se dire que c'est un problème. Mais ça, c'est un problème. Nous ne pouvons pas se dire que c'est un problème. Nous ne pouvons pas se dire que c'est un problème. Nous ne pouvons pas se dire que c'est un problème. Nous ne pouvons pas partout aux Ali. Ezala na nda. Ezala na musala. Ezala wapi. Ce qui m'a canissé ma bé, il y a pour moi si na yo. Tala musabina. Tala musabina. Nenye ya wata na ka arc-en-ciel. Tala musabina yo. Eh non. On ne m'a canissé la moi si na yo ma bé. Non. Na musala ya mouté. On ne m'a canissé la moubali na yo ma bé. Non. Tala. Pamba te o volat sa ye eloko oyo. Ezali signe nenge yawe a salaki. E pa ina noe. Biso mini tozo zwa kouba aventure. Eza aventure te. Ezali eloko yamotu. Yamotu ya. Oye kotye la mouwa. Liboso na ya. Na ya we. Pe lingota na ye. Yamote kondimano. Kondimano eza po lingona bino. Nenge oyo kanagi bo vivre. Mais oyo ezali ne signe. On a pour célébrer l'ingona bino. Maman pris talanga. On y va papa Yves Mabé. Tala Moussabina. Tala. Signe à moi. Yep à tala. Bonjour la taille au pamba te. Bonjour la taille au pamba te. L'éternel est avec vous. L'éternel est avec nous ici. Libosona Yahweh. Belle personne à l'ingomba, mobi. Mobima. Alors faites attention. Bisopeto balanakala, attention. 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 Topé moi ce qui m'inquiète. To oume na kati na yango. Yo ce qui na lo lapi li personne ya. O sali ve o li personne ya wete. Luka yete o sala yango. Et ça li très important li personne ya we, belle li personne l'ingomba, mobi. Alléluia.